Soko leina sani kobosa na kasate bande kubalandi balingalo kolo ya Kongo nsango ya lokote ya lingala mbote pe matondi mingi bipai binso baziri baku ya kulanda biso tokanesi wana baibako yangi la katata mokonzi ya kolo na limete 10e rue residentielle sanga mokolo malelo ezeri bongo mpona bino tikato fungula nsango ya pona koyebisa na bino te bakambia mouvement de libération du Congo MLC Na botambu lusami ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo bazraki mokolo mwalubi boleki elongo na informateur mwana mboka Augustin Kabuya Bukutane bwango boleka kipeza mutindo kani Fabrice Ngudi Kanzenza asungibi suna nzela ya bililibiye. Augustin Kabuya, informateur oyapona makina tata mokonzi wa ekolo, azere kokoba mosra mwaye na bolamu mpenza ya kosrola elongo na bae politique ya République démocratique du Congo. Mokolo malelo nsima ya nzanga, uta Hilton Hotel na commune ya Gombe, Augustin Kabuya ayambaki mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo elongo na ba député nationaux ya Mouvement de Libération du Congo MLC lokola bilili bizari kolakisa. Bokutane bwango bolekaki malamu mpenza. Liboso ya bapandi sango, Mama Eve Bazaiba Masudi alekaki kolimbola ntina ya bokutani bwango. Omaloba maye, Eve Bazaiba Masudi atelisa kite, ezalaki kosala formalite constitutionnelle pambate, bango banso lokola moto moko, bakendaka na mapona mipona kulukila mande ya mibali ya tata mokonzi wa ekolo, mpe ya badepute nationaux ya Union Sacrée la Nation, talantina prophète politique Jean-Pierre Bemba Gombo, alekaki na kotelisa bango omisu mabato Banso et Payesusu, Mama Eve Bazaiba Masudi Teresa Kite, Bango Banso Bazaï Nangambe ya majorité, Mpe Bazaï Kobunde Tumba et Kasi Penza, Mpe ya Kope Samabo Kope de Sungina Tata Mokonzi wa Ekolo, Félix Antoine Tshisekedi de Chilombo, Bokutani Boye, Bobandaki, Pe Bosukaki Malamu Penza. Lokole ya Kongo, Ndakisa ya Mbongwana. Tukokoba na sangu ya biso bande kubalandi pona koyebisa na binote mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo oyo azalaki bongo mokambi ya bilo ya sena azalaki na masole longo na bana mboka bayi asalaki na bango mosala yambo ya kotika bango pamba te aponomi lokola moko ya balobeli ya bana mboka tope député national tulande yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza. Ntango na ntango ezalaka na likambo na yango. Ntango oyo ezali pona kosala remise et reprise to kotika ebonga epai ya bakalaka ya leta bayeba pona makilo kola balobeli ya bana mboka to pe ba député nationaux. Talantina, mwana mboka Modeste Bahati Lukwebo, mokambi wakala ya bilo ya sena, asangisa kibana mboka bayi asala kana bango mosala, pona kusolo la ilongo na bango, peko pesa bango toli yambo ya kokabwana na bango. Libosu ya bandeko ba ebanso, Modeste Bahati ya kundula ki misra miso mi ya sala kina tina te, bako kakozwa makoki ya kusra musra kitoko. Lokola tata epai ya bana, mokambi wa kala ya sena Modeste Bahati Lukwebo, ayebisaki na bangote, na azali kotika bino, epai ya moto oyo ya kokitana sima na ngai, pona kokoba mosala ya kokamba bilo ya sena ya République démocratique du Congo. Soki ya kosepela kosala na bino, ekozala malamu, soki pe ya kozwa bino te, bomi tungisa te zambi, ezali mosala ya leta. Nasuka, Modeste Bahati Lukwebo atonda kibango botondi na tina ya misala miso miibasara kilongo na ye. Misala ya ntoki oye pesa kilokumu pe tombola kisena ya République démocratique du Congo. Tole kanangambo ya Assemblée nationale kuna bosengere koyeba te mwana mboka Christophe Mboso Kodia Mpwanga. Wazere bongo kokamba bureau provisoire ya Assemblée nationale ayambaki Mama Fifi Masuka mokolo malobi moleki bokutani bwango bozalaki penza na tina kani tulande yango na bilibiye. Mokambi ya bilo provisoire ya Assemblée nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodia Mpwanga ayambaki Mama Fifi Masuka moyangele molandi wetuka ya Lwalaba. Boye boye pa ya mokambi ya bilo ya Assemblée nationale ezraki na litomba linene zambi Christophe Mboso Kodia Mpwanga azere mokambi ya parlement yekolo Congo pe moko ya bakambi ya lisanga ya politique ebengami
Union sacrée de la nation talentina liboso ya bapanti sango mama fifi masuka beta kilo kolepo na kolobate na yake pa ya Christophe Mboso Kodiampwanga pona koza malakisima ya masengeli pona kokambali sangali ya biso ya Union sacrée de la nation malamu na etuka ya lualaba pambate kuna bisonde tolobaka pe to salaka na nkombo ya Union sacrée de la nation e pa Yesusu fifi masuka koba kipona kolobate loko la pe nazali moko ya bakeremi beko tope député national e sengela kinangai koleka awa pona kopesa losako na mokambi ya bilo provisoire ya Assemblée nationale ya Congo démocratique. Nantango azwaki maloba Christophe Mboso Kodiampwanga ayebisaki te likambo ya démission ezalite ezalinde likambo ya koyeba kosala choix. Assemblée nationale ekoyamba démission ya moto moko te ministre akotika démission na ye epa ya premier ministre bongo premier ministre akotika démission na ye epa ya tata mokonzi wa ekolo na boye bakalaka ya leta ba baponaki bango esengeli baye bakopona kati na Assemblée nationale na bisika biye bazali kosala lelo kati na bango ebele basili kopona Assemblée nationale zambi pa na mboka batinda kibango pona kozala baloberi na bango oyo akosala shwa wanate ayebate ya siri kobungisa manda na ye ya député national lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana moto ya kokitana na Jean-Michel Sama Lukonde ne bonga ya kokamba mbula materie ko Congo démocratique tope premier ministre akoki penza kozala moto ya lolenge nini Serafin Yonka elongo na Claude Lola Kinyamba bakiteki na balabala pe ba mekaki kozwa makanisi ya bana ya Kinshasa profil ya premier ministre tuyo kabango ndenge balobaki mutu oyo tata mukozi ekolo akoki kotia lokola mokambi ya mbula matari tope premier ministre akoki kozala lolenge nini nde mutu na moye elobeli ya juna televize lokola ya Congo ekitaki mukoloma lelo na babale nguma mukonzi Kinshasa pona kotuna bayimboka yo kandeke babeta ki lokole azo souhaite chef de l'état azana sagesse na bwana ya konome mutu akona mpase ndeko na biso aye ko demisione Sama Lukonde chef de l'état alanda kaka teno mutu kingani sa de famille politique telle kusate mutu ya boye alanda mutu oyo ametize mboka na biso alanda pe mutu oyo aza na experience ya situation ezoleka actuellement na mboka na biso yango na asengi premier ministre asepanafiti premier ministre atala ntango akoleka atala ndenge nini lolenge nini akosala mpo makambo oyo bandeko na biso ya est bazotraverse actuellement esila parceke miso na biso nyonso bakongolais makanisi na biso bakongolais ezalaki mboka na biso eza na kimia makambo oyo ezoleka na est esila toza na probleme mosusu oyo ezala makasi na oyo mboka na biso partout bakongolais bazali bazolela eza situation ya dollar dollar bato nyonso bazali na coupe chef de l'état parceke dollar eza stable te toza na besoin futri premier ministre asepanche mingi mpona kostabilize to na biso ya dollar oyebi kongolais avera 10 jours au jour auto 10 jours alors soki dollar eza stable bakongolais nyonso bakobetela premier ministre na ye maboko bakobetela chef de l'état maboko yango no tosengi chef de l'état azala na bwani azala na sagesse alanda barekomandation te atala mutu oyo akobimisa bakongolais na pasi oyo tozoleka na yango pour le moment na mboka na biso na mboka bakongolais nyonso tolingi premier ministre oyo akoya azala mwana mboka oyo alingi bakongolais oyo aza na susi ya bakongolais oyo azoyeba basouffrance ezoleka na mboka oyo mpo na kati ya mboka oyo toyebi lipa ezalaka 200 francs mais bato misusu baozanga même 100 francs toza na mposa ya premier ministre abunda na sociale batransport emataka tout moment chaque instant ozomona nde tozali na moi oyo okomona transport ekomi 700 francs na pokwa ekomi 1000 francs tout ça dépend des sociales ezote kaka fa tokoma biso nyonso na bagouverne mais pa na biso quand même baresoudraka yango bameka kobundela biso na makambo etali mike mike bajustice na niveau bacommune basusi ati tozalaka toujours étouffé omona mutu moko aza na ndeko ne député boka kosamba te afingaki yo okoloba te po soki olobi influence la
ils ont influencé tout le niveau la babie sur la petite peu. Nous n'arrivons pas à s'en sortir. Le collé à Congo, Ndakisa Yambongwana. Langue maternelle, les Zalebongo, le kota lo yemwana a yekoli, na minoko ya baboti ou tabolenge. Awa nengumba mokonze Kinshasa, pena République démocratique du Congo, langue maternelle, le kozraka penza na esikanini. Serafe yonkai, ilongo na Claude Lula Kinyamba, bakita kina balabala, mpeba mekaki kosolola na bana ya Kinshasa, mpo na likamboli yango. Toyo kabango ndenge balobaki. Et le bel et le collet, au Congo, tout cela qui m'a colombé, le nom de la banque, Kinshasa, Natina Minokomi, et Bana Baye Kolaka, et pas Yababo, et topé par langue maternelle. Naboye, Tosimba Kili Bakuyango, on a Kotuna Nabango, et Soki Mukoma Lelo Minokomi, et Bana Baye Kolaka, et pas Baboti, et Kukozana, et Sikani Nakati Kolo Congo démocratique, Yokande Mabeta Kilo Kole, Bona Kolo Baboye. Il y a des langues en Abiso. Mais Bate Bele. Bani konje bele ko ba ka mongwe bele bana bango ba bi ngala te hein na ba sala de forte ba lu ba ka lingala puisque ezale ko la langue na biso national n'est-ce pas ezan munoko yo ke bana na biso ba ko ye bango ba lu ba za la kata mo na za ya buku ya wa fa ba chiluba me ba mungi ya mongo bana na bango lingala ba ye bi te ba ye bi ka français donc c'est ça le problème faut pas ça le fort hein ba ba ka munoko na biso lingala lingala ça très nécessaire la langue du monde. Mais ça valorise tout pour la bisomoko. Bisomoko mona maman la sangona français qui est lingala. Mais moi la bota mina ville à Kinshasa. Mais fallait que c'est langue na le rôle la langue maternelle na dans sous province maman Outa, tout province papa Zalaka, ayo ba yango apo ayo bin langue mboka na ye le rôle lingala. Mais maman zo beta mwana pour mwana zo ba lingala, mwana mbata na ndako. Pourquoi tu parles lingala? Parle français. Oh mon. Nous sommes l'État valorisé premièrement aux abissos. Pour les abissos, nous sommes dans le tour de l'abissos. Pour tout le monde, nous sommes dans le tour de l'abissos. Nous sommes dans le tour de l'abissos. Le collé à Congo, Ndakisa Yambongwana. Tokoba na sangu ya biso bando kubalandi pona kuyebisa na bino te mikolo miye ne ngumba mokonze Kinshasa pene kolo Congo démocratique mulunge ezali makasi penza trentina lokolo ya Congo to meki komanyura mpona likambo yango kotala ndenge makambo mazali bongo kokende lola kinyamba elongo na Fabrice Ngudi Kanzinza. Mibu tukumi balena sambo misiri kokoka ekolo Congo démocratique ezra kalisusu na kimiate sango ya bitumba oyo tozraka koyoka na bikolo mosusu na mosika lelo oyo bitumba efande la bana ya Congo démocratique na mboka na bango bakonzi ba ekolo bazali kosala maso masengeli mpona kosilisa bitumba yango mpote bana ya Congo démocratique babika na kimia kati na ekolo ntabo nzenga o motema ya Afrika. Talatina lokolo ya Congo tolingi kopesa ya biso makanisi na ntina ya kosilisa bitumba o monyele mwa République démocratique du Congo. Na moya lelo esengene ekolo Congo démocratique kozala na partenaire ya malamu oyo akoki kopesa na bana ya Congo bibundeli ya makasi mpona kobengana banguna. Na moya lelo bana mboka ebele bazali kosenga na tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombote akende pai ya Vladimir Poutine pamba te ye amonani na bikolo ebele ya Afrika te azali partenaire ya solo. Bikolo ebele ya Afrika oyo ezwa Russi lokola partenaire na bango bitumba na bamboka wana etikala kaka na masolo. Kotala nkita oyo République démocratique du Congo ezalaka na yango soki tokozwa ekolo Russi lokola partenaire mbele akopesa biso bibundeli ya makasi oyo kobengana banguna ya bana Congo M23 pe ekolo Rwanda bakolenga liboso na biso. Lelo oyo nekolo Nigeria lisolo ya Boko Haram esila po basinya ba akor na Russi. Ndenge moko na République Centrafricaine makambo ya koboma bato ezalaka lisusu te mpo bandima ekolo Russi ezala partenaire na bango. Tomi kosa te bandeko partenaire ya malamu ayebanaka na ntango ya mpasi akozala wana pene na yo mpo na kosunga yo pe kopesa yo lisungi oyo ozali na yango bosenga.
ba partenaire ya kala ya République démocratique du Congo bazali batu ya bilongi mibale ba hypocrite batu ya lolenge oyo tokoki kozwa eloko moko ya malonga epai na bango te bana ya Congo to la muka lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Bolimbi simokie pamba te wana botu kolanda makanisi mabiso na maimatali bongo bitumba biebe zari kondongba na omo nyere maekolo Congo Democratique pero lenge to senga kibongo na tata mokonzi wekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tele kabongo kuyokana na ekolo Rusi mpona kozwa bibundeli ya malonga mpenza na otaki kolobate mikolomiye nengumba mokonzi Kinshasa pe na République Démocratique du Congo Molunge ezali makasi lokolo ya Congo tomekaki komanyo na pe kopesa makanisi mabiso pona likambo lyango tolanda tozali koyebisa na bandeko balandi ete mikolo oyo tokoti na ntango ya molunge makasi oyo bato bakokoka te kosupporte yango ezala na butu to na moyi kolandisama na sango oyo banganga mayele bapesi Molunge oyo ezali kouta na émission ya gaz à effet de serre. Talatina, bandeko ya agence météorologique, ba yebisi ete esengeli toyeba komilengele pamba te, mikolo oyo ezali kouya eza na butu to na moyi, molunge kozala makasi na ndenge ya kosakana te. Na yango, esengeli kozala na mayele, pe koyeba lolenge nini tokoki kobika neleko oyo ya molunge makasi, pe makama oyo yango ekoki komema. Lolenge ya molunge oyo ekoki komema pa na moto oyo babengi na lompoto déshydratation oyo ekoki komema moto na kozanga komeye bato inconscience pe komema moto na liwa ekoki pe komema varicelle éruption cutanée to komema ba stress psychologique na boye pona kolonga makambo oyo nyonso banganga mayele basengi na biso banso kosala makambo oyo komela mai ebele petango nyonso zala na molangi ya mai pene pene na yo pona koyeba te esengeli komela mai tango nyonso lembisa kolia bilei oyo ezali riche en proteine lia mingi ndunda pe mbuma fanda na kati ya ndako to na biro kobanda ngonga ya nzanga to midi kino ngonga ya misato sima ya nzanga to pe 15 pe kosukola mai ya malili liboso ya kokende kolala toko bana sango ya biso pona koyebisa na bino te motuka moko ya ambulance ya promedi sepelaki moto moko na madoble leki na boulevard Lumumba mingi mpenza na 16e rue uta komine ya limete elekaki boniboni Serafe Yonkai elongo na papi nzombo mukumbi ya motuka ya malamu yango akobimisa motuka na ye na lopango esengeli mpenza atala yango malamu soki nyonso ezali akokoka na kati ya motuka na ye tozali awa na komine ya limete mingi mpenza na 16e rue na boulevard Lumumba Ambulance oyo bozali kotala ezali bongo ambulance ya Prometheus. Wapi ebanaki kopela moto lobi loleki kaka ndenge bilili bezali kolakisa. Bosimba ete ambulance yango ezalaki na moto ya maladi na kati. Kasi tango kamera na biso ekomaki na esika mei. Bandeko ba etokutaki na esika yango babeti lokole mpona koyebisa ete. Manso esali ete ambulance oyo epela moto ezalaki. Entretien ya solo esalamaki te yambo mukumbi mutuka akoka kobimisa yango na lopango. Yo kandenga bebeta ki lokole pona koloba boyi. Kandenga boyi. Lada fleuriste. Mutu gawe ba euti nzela li kole so kita boyi. Toko me komi ga wana do daga boyi. Ni linge bando bi mbalama la mo dali pa marabu. Eza ambulance. Donc dali ga pa boyi mi linge bandi ko bi mbalama ko. Eza ina muta malati muta malada bini. Chauffeur pa bini. Donc ya ga nzam mena li chon. Na 16e rue et peli moto. Et quand on va faire la vie, on va faire la vie. On va faire la vie. On va faire la vie. Et pas Yesu somukambi ya bapulusu tope komanda ya bapulusu azangaki malobate yepe alubaki kaka lulenge baimbo ka balubaki yokandenga bakisaki ambulance ya Prometheus et bande ko ya ngomo kuna et comme la carrefour ya 16e rue bakangi zela bamonika mini na kati de bande ni chauffeur abino
milinga ozomona te afungoli bomo eza te moto nde eziki yango moko ezali ambulance ya pomedis teknike esengeli be bakoverisaka chako bashofe basinga control teknike ese baletramikuna na makoko teknike lokole ya Congo ndakisa ya